message à l'oukoute tambola kimi na ba régime passé au lieu à construction mais biso IDPS to jeunesse de la IDPS force du progrès autobeng aide de la pays nous avons déjà na vision avant constitution ça la mato marché akapona koyebisa bato constitution ezo sala mawana ezali ya biso te. Alors ndenge bazali kosala bongo bazali kosala na ba intérêt ya bapaya ndenge bayaka kobotola mboka na biso na 97 ezalaki déjà intérêt na bango bakabolaki pour 100%. Ezala ba pays différents en Afrique oyo bazali ba autonome na kati ya constitution na biso baliaka pourcentage ya mboka na biso bayebi oyo basalaki. C'est pour cela lelo biso bana mboka tofongoli biso tobandaki kobunda pendant longtemps totia mwana mboka oyo azali de père et de mère 100% ye nde tokopesa mission ya kochange constitution. Alors mission yango topesi nde mwana Sphinx délimité Antoine Tshisekedi Félix mission topesi ye yango wana. Alors biso nanu ba gardien du Congo tozali nanu d'accord constitution échangée tozali wana pona ko soutenir ye à 100% pona constitution échangée. D'abord likambo mboka eza likambo opinion abino mo bapandisa ngo boyebi a topesi mukongo na parlement soki batie motion na mesa soki majorité leki minorité banani baoleka majorité banda to bandi kotambola pona makambo etali constitution oyo mona bimi na balabala kombe biso azo contredire nani ni olakisa ke baza d'accord ata tokie na makambo da course on tobi ba course biso toza majorité koleka bango siko tokoyokela majorité to tokoyokela minorité kabila pa elekaki biso bongo azosala ngo na avantage ya barwandais toyebisi bakongole botelema tolamuka eloko eza mabe bandimaki te to marché ayoka biso te tobima minorité ya bima majorité abeta boro na ye sikoyo ekomi ntango na biso donc empêchement eza te eza wana mpona mpona jeunesse congolaise nyonso azali kopesa bango message koyoka na mosika te landa jeunesse à force du progrès okoyeba elengi ya mboka oyo parce que force du progrès motion politique déjà eza toyebi bamiyibi nyonso oyo ndenge bafonctionnaka biso toyebi bango à part biso bango bana force oyo tokocontredire biso donc Congo eza biso oyo tolobi nde kosala. Alors jeunesse congolaise batika machete batikaki moyibi batika bombe batika koyiba baperika bana basi na mutu toyebi ke na ville de Kinshasa chaque Carrefour ekoma lokwa société moko boye efungwama ya koyibaka basi bato baperiki na mitu batelefone mais biloko wana tomeya kosolola yango na mokonzi oyo atali gouverneur oyo atali ville de Kinshasa mpona makambo ya sécurité wana eza eloko moke oyo biso moko jeunesse à force du progrès tokosilisa yango na ministre to wana bayebani bisika bazosalela babusoba wana komona mpe la police eza wana c'est-à-dire eza na connexion moko boye oyo ezali kosoutenir eloko wana yango tosengi na bakonzi ya mboka eloko wana exagere mingi soki baza na tembe basala renseignement bango moko chaque Carrefour banda bapale du peuple bango moko botola basi baperiki batelefone de chaque Carrefour ekoma bongo donc eloko wana il faut échanger soki échanger te toyebi article 63 tokomanifeste mpona kosilisa yango. Capital lelo tomoni communauté internationale bakateli Kabila basanction na ye tout ça nayebi te mbela na pesanga chance bapesanga ata etengi moko boye ya charge mpona makambo etali jeunesse bokoyoka ni insécurité bokoyoka ni oyo tobengi comme oyo tobengi drogue ekotambola te donc bokomona changement ya makambo ebele.